mwana yo mokili kotatula makambo yo kosalela ngai yo. www.étoilediciel.tv, la chaîne des révélations et des délivrances. Voilà le kumwezo ngakake pai na nzambe na biso akeli biso oya pesi biso so opportunité oyo ya ko célébrer biso na bino na radio télé étoile 17 tika ite nzambe na biso apambola yo oyo zalaka fidèle na koyeba kozala connecté kozala branché kozala cimenté na nzela ya radio télé étoile 17. Alors nazo bisa yo monika na sewa neska ba komi s'abonner aux dessus te beta persona baninga ba s'abonner ba aux dessus te pour ete ba koyoka masolo kitoko ba mateya kitoko be émission kitoko c'est nulle part ailleurs toujours na étoile du ciel. Alors na yambeli bino mosana nzambe na plateau na bino ya espace témoignage to bandaki masolo na biso tozo ko bala toujours na mosana nzambe l'homme de Dieu papa Guy ngaba bengi papa Guy baza un serviteur déjà dans mosana nzambe nde to bandaki na likambo ya témoignage. Alors to mekaki ko beta to solaki et puis to ebaki ko plonger ko chiter na likambo etali ba cible nde yango lelo nzambe apesi biso ngolu tokomeka koloba ba cible oyo ni diable aciblaka na baquartier na baveni na bacommune na bamboka bisika surtout po ete bana nzambe bazala beni te. Alors yoloba mingi ete parce que maloba eza nde na ngambu na ye ngaka naza juste bituna ya kotunela bino. Alors nazoyamba mungu na nzambe papa Guy na yambi yo na kombo na biso. Merci maman, encore une fois merci na bandeko baotala biso nde tolobaki lobi tozokontinue nde maman toloba je continue à solola na oya mike to yebi pona ko expliquer peuple de Dieu na maye oya mituna na ye biyano na biso. Voilà kande molobi mituna na biso biyano ya papa na biso azali invité na espace témoignage. Alors papa Guy na kokena témoignage na yo otalisa biso ba misalo salaki ndenge nzamba tindaki parce que likambo nzambe zaka mais voici envoi nzamba tindaki yo ti oyaki kokoma ti na likambo etali délivrance ya quartier délivrance ya commune oyo vandaki précisément na ngenge. Alors to souhaite na bisiko ndenge ko biso ba cible ni au diable ayeba ko cibler po ete bino na biso nyonso bana ngengi tozala empêcher pour na musala nzambe ekolater. Alors ba cible na à vous la parole malobezaka na ngamba. Merci maman. Dès que tu as le lobby, tout le monde était ville de Kinshasa, ils en ont 24 communes. Dans chaque commune, il y a une réalité non sous et ça est développé. Tous en a commune de Kinshasa, on a retangé sur terre, Gombe, etc. Mais la commune aux amoqués, même la superficie, au commune à Ngiringiri, on a carabé dans Mokasika. C'est tout détaillé comme une amour. Donc, on a créé Penza Kalate. Ce qu'on peut le micro, c'est un mboka, c'est un commune à Guérimir. Mais dans la commune à Guérimir, on a dit que Bélé, où il y a Bélé, les deux, les Bayoki, on fait un peu de matin. Même les micros, on se fait des boissons à Bissou. Moi, on est et là, on est à Sika. Mais Nzambe, avec on fait un Bissou, moi, Missou. Ko fona bandeko pe biso misu ona koyeba nini oza na kati ya commune oyo surtout que tant misala oyo bandaki ya ba groupe de réveil mingi salama na kati ya commune oyo ebele baso mapango abotami na mikolo na biso ba yebaki yango te. Mais soko landi na ba témoignage mosusu bandeko basala na banze mosusu o bayemba na mokili oyo okomona bango ba bien ke baleka na kati ya paka juma baleka place babeta mitu place bakawosala nzete ya mbila bakisalaka boye na mitu nyonso na kati ya paka juma mwana ngiringiri kasavo boso paka juma te pato ya kosolola awa na kota kankokolo epalele komi hôpital référence hôpital ya cinquantenaire na semana wana nde paka juma ezalaki wana paka juma ya biso ya koto po bamisusu kota so ya kingabwa baso na paka juma. C'est que la thème sur nos mais quand on pas qu'à du moment ils ont qui lié au bono qui est évoqué ou bien ils ont lié au bono qui est ça l'évangélisation mais ils ont qui lié au bono que ça qui jeunesse na bino. Bon pas qu'à du moment pour na biso va se relayer en place pour que ça kana ya ki mai moi bali mo za ki wana to ke kuna to sara na biso ko sokola après boké na moi mai ma beli mo za ki mena so ki bo sa bo sokoli boké bo
obeti bachete na mabele okomosusu mabele ozomosu na mai wana yaki biloko ya marke wana so bokutani susu na bato mosusu neti bana biso bauti kankokolo boye wana le bitumbe bandi entre bino no bagene so bokutani susu na ba biso bauti kan kristo ora bayora bokutani bitumbe bandi tiyeka paka juma siko na paka juma wana bamikolita bamoni yeno ezokri babiloko ebele bakotia bamilangi na kati kuna babiloko ya biete so bokoti bomozoka po ekimisa bato ekimisa bana parce que on a créé biloko moko ya kitoko te maresa me biso tonokende kaka toza koevolue kaka ndenge wana yango tolobi ete baplace ebele ezalaki oyo yaki kitone koevolue ntango nzambe aye koformula bandeko mingi miso toni komona babiloko mosusu yaki na kati ya commune ya biso ya ngiringiri plus précisement parce que awa tozobela mingi ngiringiri bakomi biso tokotanga nano te po biso tokoli na ngiringiri toévoluer na ngiringiri de faut toparler oyo ya ngiringiri ntango toani kosala misala ya nzambe tona komona tona kokutana bamikakatano ebele toya koyeba te ezota wapi mpona nini bafreinage ya boye mpona mama ebele ale nzambe abandi kofongola so miso toyeba bakwa nini oyo osalaki misala wana ekóma na mwa mikakatano nde pato omona basible mosusu na kati ya commune oyo ezalaki malamu te foko bato so kodétruire yango mpo toévolue bien basible ezalaki ebele misusu bomona kaka neti bakombo elekaka nango mais eza place moko ya bien te même ti lelo bacommune ebele tokotanga bakombo na baplace mosusu bomonaki place wana yaka succès makasi place wana yaka boye mais orke lie moko satan tosala bamakambo na ye lie stratégique ya satan osala makambo na ye tokopesa ndakisa moke tomona ti na victoire matonge ekoma lie moko ya succès makasi ya place moko satan osala makambo na ye mais beaucoup de gens baemango te tozwi neti na bandali kota bloc tozwi bandali molar na kote ya kimbondo omona aire oyo ba 10h 9h ya kimia mais soki okóma na poko mota babare kofongo yo mona kake non le climat moko ekomi ya mosusu déjà baplace ebele oyo satan asalaka pene mona ye abandi kotravaille na baoyo ya ye ale biso bana nzambe esengaki na moma wana tokosala te sans que todécrit biloko wana parce que yaki balie moko basible moko yanai kohandikape biso mpo toévolue yaki toyaki oblige fausse koto bandi kotake yango mpo toyeba koévolue mosala ya papa après tonai il faut toidentifier biloko wana premièrement tokomona cible ya liboso yaki na ngunza nasi moto nyonso ayebi ngunza yali na nzela oyo tokota mpo tokende na commune ya makala mai ya kala moza wana yaki premier cible yaki place wana yaki place moko vraiment mabe makasi nzambe akotalisa bandeko ebele tomonaki yango mingi nde tosala makambo mingi bamona te tosala baventure etoloba te tosala théâtre be tosala biloko moko mpo tosala sentiment mais tozoloba oyo yaki réalité ya terre après ngunza oyo tobenga makala ngunza donc neti tozoke makala mais mpasa ngunza nde na ngama ngiringiri donc tokomona cimetière ya ngiringi mpe yaki mabe makasi malgré le bateka yango déjà eloko koma bandako ebele tokomona na kota ipak en face ya cimetière ya kasavubu yaki basible mabe makasi après tokozwa deux écoles yaki awa école ya Saint-Pédis ya fille na école ya bagarçon yaki bamilie moko eye vraiment kitoko te na milie ya wenza bayaka na mwa liboso mpe ezalaka vraiment kitoko te entrée ezalaka mingi entrée avenir makanza parce que makanza esangisaki commune ya bandal ti oleki ngiringiri eki esangisa na commune ya kalamu donc ezwaki 2-3 communes bandal ngiringiri na kalamu donc basible moko yaki vraiment kitoko te mpona kofaire évoluer commune Dieu merci mosala évoluaki bien na ntango wana mosala évoluaki bien na bandeko oyo bayaki bacontinuaki bakomonaki terrain komi un peu normal biso tokodeplace oyo batikalaki babiso ndi basali ete lelo makambo ekomi mosusu mwa mpasi na terrain parce que ntango bosali effort moke bobengani eloko bino oyo bokoya bozala makasi na mabondeli meme nioka soki obomi nioka te obengani ekobengana kei bongo donc soki amoniki place wana aza intérêt boyebaki un jour akope kosasokoya soki kovisite potala soki amoniki bolemba na bino mpe bokende na bino akope kozonga donc lelo tozozonga soni bakomi totala bandeko baza koévolue kolela eza lisusu tozocomprendre ke non
donc eza na bafaiblesité moko ekoti so na bandeko batikalaki mpona koévolue mosala nzambe kokatakata soso biloko etikalaka mike mike donc voilà un peu badifficulté oyo tokutana na ntango wana balobi te ke tolembaka te tosalaka vraiment mosala bandeko lelo ebele baza lelo oyo bayebi oyo batikala mpe baévolue mpe libanda oyo bayebi mosala tosalaka na moment na commune ya ngiringiri parce que ngiringiri ekangamaka na commune ya makala ekangamaka na commune ya bumbu tokangamaka na bacommune mosusu ya mabe oyo toyebi lelo meme na évolution na physiquement boya komona na évolution ya commune na komona boye ezaka malamu te donc mosata tosala na manière moko spirituelle mpe physique tomona bacommune mosusu okoévolue d'une manière physique bazokoévolue be mais yana bacommune mosusu ti lelo ondre bana na kati ya fe dekishasa te donc ngiringi siko ekanganaka na bango donc eyaki eloko moko facilité donc un peu concernant basible nde otokolobela mokende yango alors na basible wana lokwa tozoleka basible nangi na mwa moke omeka koexplicite bandeko baolanda mosusu azokaka cible me azoyeba te cible yango eza ndenge nini moto asiblaka diable bie nzambe mpe asiblaka nazoyeba te cible yango ok cible ezali toloba neti na lingala ya malamu ya neti lisanga pai bato bakutanelaka ekozala bato ya mabe to bato ya malamu pai bakutanelaka mais oyo tozoparle awa yali plus précisément ya bato ya mabe oyo balingaki te mpo évolution esalama na kati ya quartier moko boye mpe na kati ya commune moko boye bitaki nini ifo bakanga bajeune mpo bajeune baévolue te bakanga bajeune fi babala te babota te do maki bayeba mabele so bapesi o chance mona ozwi diplôme meme na mona mosala eza te bakopi o chance obali mona mabota eza te bakopi o chance moko boye yebaka ta bapesi yo na liboso nango bakanga eloko mokoezalaki exactement yaki ndenge wana donc à part biso tobi teke biso todécline so à part biso yapele basala nzambe mosusu baleka mpe na kati ya commune oyo bayaki mpe na biti mpo baboma bazalaki mpe mikolo mpe ya biso bazalaki ebele donc eyekaka biso te biso mpe tokokuta eloko wana mpe tocontribue te mpona kodécrire kaka eloko wana donc cible ezali lisanga ya lingala ya bien ya lisanga epai bato bakutanaka toloba bien ekozala bato ya malamu to bato ya mabe donc c'est ça tokokuta mpe bato mpe bakanganga nzambe bakutani na cible moko ya malamu tozokende mpo toyeba na susi oyo toza nango etaki ebana ngingo to nde tolobaka ngingi na biso ezala sauve ngingi na biso ezala délivre alors na basible oyo nyonso to otangi oyo badifficulté oyo banokutana nango opesi biso yango mais sikoyo tokoki kosala nini oyo ete tomona loboko na nzambe mpe délivrance ekota ezali simple tokope mpe simple te nakopesa lisese soki ozobokola maki nguma alingi maki wana yango nde ekosauve libota so moto mayele akozwa monduki te abeta nguma parce que soki obeti monduki ekopasula maki soki opaye mpe na lichete obeti nguma akopasula maki moto mayele fo ozala stratégie mibale soit ozwi ntaba okati kingo makila na ntango ekosopa na nguma kola na makila wana akofonga malembe alande soit ozwi bafourmi rouge obwaki mpa ya nguma ekoswa nguma kofungama kotika maki c'est-à-dire quoi na kati ya mosala oyo soki tosala yango mpo torese na minute oyo yali simple tokompe mpe simple te nguma du fait alingi maki nguma bike maki wana yango ekofare évoluer commune maki wana eza nini bato baza na kati ya ngiringiri bajeune oyo baza na posa ya ngiringiri eévolue a toparle ngiringiri mais soki tofongola ezaka ngiringiri te tozomona difficulté ya Kinshasa tozomona difficulté ya Congo tozomona difficulté ya Afrique soki tobi tokota soki tobi tokita susu na se à part ngiri tomona baquartier mpe ezali tomona baveni mpe ezali bamapango mpe ezali donc eza eloko moko soki tobi tolandela yango tobanda na 0 ti tomata tokóma na 9 mpo tosala bachiffre ya bien eza ndenge wana donc mais toparle ngiringiri tozwi comme échantillon mais fo toyebaka yakaka ngiringiri te ezali bacommune ebele eza na bamakambo wana yango osaliki esali ville de Kinshasa yango osaliki RDC baprovince ebele mpe makambo wana yango ozomona lelo badifficulté ezali bamboka na biso mpona évolution bakonzi bakosala na bango nyonso to
mais de fait eza na babloke moko boye bato moko balingi évolution te balingi totikala toujours na l'esprit wana toujours na tendance ya kovivre lokola bato ya kala mais tomona bamikili mosusu bazo koévolue totiaka tendance te ke kisi te bazo koévolue normal bajeune baosala normal parce que tolobaka bien ke bajeune bali futur ya lobi soso bajeune oyo bazali étouffé bazo kosépanouir te bakoconstruire ndenge nini même na niveau physique même na niveau spirituel ntango bino bapaster nyonso baza mpe oyo tokutaka tobenga bapaster parce que tout le monde a l'église mais en réalité ce ne sont pas des pasteurs parce que bapermetaki mpe biso toévolue te babi ke bajeune frère oyo basala effort mpo tosala développement na makambo ya nzambe mais bango mpe baetofaka mpe biso tokotanga bakombola bango mingi awa te baetofaka mpe biso mpo tokotanga na terrain mais soit déjà bapaster tokoki baéglise mpe soit déjà baéglise mais biso moto baki oyo baéglise te baki mpona bamission mosusu lelo mpe tozomona yango lelo ke satan akoti na kati ya église satan mpe asala église biti eza nini mpona koétouffe bana nzambe biti yaka simple mpona koétouffe bana nzambe tozomona baréalité lelo totala baécran totala baozoleka lelo baéglise biloko mosusu eza impossible mpe incroyable ekoleka te mais ezoleka mais du fait que ezali groupe moko otoya basible moko basangana bana bambongo bana bateli bana mabele soki bi oyo lobo contredire bango lekolo bango bakoma ebele bakoétouffe yo bakoétouffe bano yo yebi eloko te mais c'est ça yango ezosalama bakati bakomi toyete mpo tosite bakombo wana parce que ekoma neti ezosala bapolémike d'église te toyete mpo topanza bango te mais na baoyo bazososola bazocomprendre ke tofanda esika mabe faut toévolue c'est ça sikoyo na susi oyo to mpe fardo nzambe apesaki bino parce que na ebande elobaki osala yango fozala na fardo wana osala na susi wana susi oyo bozalaki nango donc nzambe aye kosala ke misusu bokei bamboka bapaya ntango boyokaka sango ya ngingi na misala oyo bosala est ce que eza positif ou ezalaka toujours négatif? Bon, positif ou négatif eza mwa mpasi mpona détailler mpona nini nga nalobiki nazali papa naboti bana nga papa na déplace bino bana botikali napesa bino bitambi bolanda nga naso na bomoi te bino botikali fo bosala ntango bobungi nzela foti yaso yango parce que nga naso na bomoi te sinakenda bino botikali bosala biso tokozokaka te totie première pierre deuxième pierre troisième pierre soki babiki ndako kotonga na 20 pierre biso tosuki na 8 bino boye toboyi te nyonso oloba maintenant mutu nyonso toalinga asala eloko na ye amonaka eza bien mais soki ayokiki asala eloko wana ayokuta yango ebebi esalaka mpasi na motema parce ayebi ndenge nini abandelaki yango alors ntango oyoka sikoyo bisola ngingi nayebi te esalaka bino mpasi mpe esalaka mwa esengo mosala oyo na fondation ndenge na toloba na yo biso tosala lelo tozomona mwa foye ezali malgré nde tokaniselaki yango te mwa foye ezali ye ndenge na toloba no awa bao baotambusa oyo tozomona mwa foye ezali wana babakisa mpe mabanga mpa biso tosokelaki toloba teke nyonso ekofi non toloba nyonso ekofi tobi teke baeglise nyonso lelo oyo ezokoévolue ana ngeriere baza mabe te ya bien mpe bazali so oyo ya bien wana batia mpe mabanga mpa biso tosokelaki parce que lelo oyo tozosolola ngai na yo eza na mikolo biso omonaki oyo baza basala nzambe nzo bayeba basala nzambe te bayelaki bamasque ndenge mo mpe lelo oyo baye mpe lelo baso kose camoufle mpa na baoyo biso totikaki tobiteki biso toki basain te mais na mwa moko beshate totikaki ale basambrase na baoyo baye soki baboma yango lelo difficulté na ezo lisusu parce que bango mission ezalaka mpo baboma bino misusu bazalaki na mission yako batonga ntango aye na mwa difficulté ye aye na mwa mbongo bosangani oyebi vision na ye te ete baye difficulté ekoti ya mwana parce que bato wana bazokoya na bamoyen moko oyo ngana toza na yango te yango ngai napesaka toli souvent na basala nzambe mingi na bana nzambe mingi nasepelaka te nga personne babenga ngai moto na nzambe lenga honte parce que biso nyonso to na mokili toli bato ya nzambe y compris satan toli bato ya nzambe moto na nzambe moto nga nalinga ngo te mais différence ali ke toli na bana nzambe
na bato ya nzambe. Mais ça bato balinga yango moto na nzambe wa Justement akolinga parce que alali ala muki lobi boyeba ke frère lobi akomi bishop lobi akomi archbishop lobi akomi archevêque lobi akuna alati tala robe mulai na ba croix na ba chapeau mais akritika kango ako mama et là on a opesa yo comme conseil biba ndoko na so comme conseil ezali titre pasteur te titre bishop te titre wana te comme ça beaucoup de likolo kundima na yo kundima mondimi aza nani mondimi yo ndimela nani moto ndimela yini ta akola so nzela parce que lelo nini zo bonso yango na biloko wana yango na parce que lelo no ozana so lelo comme pasteur ou comme prophète wana mais tant obi ki ozali mondimi ondimeli nkolo yesu tant na wali boso na obi ki oya yende konanga okoswa ngani to kosola kitoko obi ki o mondimi otabandimi to ndimeli mutu moko parce que yango lelo zo boma lelo zo mona difficulté lelo aucune église moko songolo pakala ayebiki opaza pe mwana nzambe mosala nzambe ne fils que patron ne fait data une minute à pamba ya cher et comme problème pas ebike wana so la sali baso a dominer ngai c'est ça dominer ngai na dominer par rapport à quoi parce que mbaro to ça la maître moko si le maître osana maître to servir okubanga ngapona si le maître ngalo to maître moko to ali nzambe moko o ngalo to salela okima ngapona. Voilà, bande kozolanda biso na radio vraiment apambola bino na fidélité na bino wana botem somo le yembo muke po ete tomela mwa mai to pema tozoka molili esili tongo etani ozali kolala kaka sosola ndeko tango nini yango oyo tokomi elenge mwasi elenge mobali sepela na bolenge na yo komisaka kitoko na yo mpe bozwi na yo eloko luka biso yeba te seliwa za sheke yebaka okoleka nesambiselo liboso na yawe nzamba kosambisa misala na yo nyonso se ayo moninga yeba nzambe na yo ya mboliwe ya moninga somba ntango mikolo mibebi ozala na kade na likomba ezali assurance alobi kote ozala diacre diaconese. Merci na loyembo kitoko kuna na régie et pas na ndeko Sailo nzamba pambola yo tozongi sous de retour na plateau na biso na masone so tozolo de la kali kambo etali ba cible alors papa Guy wana ndere remède kuna mboka na révolution spirituelle tout faut les jeunes des combattants faut balamuka vouloir ou pas Pierre on somme qui y a un té tout confié dans la combo batouté oh tel et bishop té les chérubins là il faut bangwana débattre pour pas combattre na 59 avant RDC indépendance tout basura ba bimaka en Afrique ba autre l'église on était ba Armageddon ba autre l'église on était vu que le peuple nzambe a répondu c'est pourquoi ben nzambe na kufa vraiment marambo eza motuya eza vraiment motuya mais minute ezokende comme na suka pesa numéro na wata msumusa na mutuna rotuna aye bandenya kwa te numéro na ngai ezali simple ana Congo na osala na 084 354 59 na Angola naza na 00244 943 56 99 05 na bandeli ya awa 084 354 59 Yangola 00244 943 56 99 05 soko bengai air news to ozungai ozala na 30 secondes soko pesa mbote soko kopambola yo kaka mbote na ngai ezalaka toujours na bana nzambe nde na chaque fois na bana nzambe mwana nzambe aza nani oyo osala volonté ya nzambe na ye oyo azoya reconnaître ke wana ibasali na pesi na pema
bino nyonso oyo tozalaka ta bilanga ya tata tocontinue topersévere mpo tobimisa baoyo balembi tobimisa bango na kati ya pasi wana na kati ya désert mpo toyeba convaincre monguna na biso yango wana voilà tokotika na ben ya papa Guy mbote na bana nzambe nyonso to bolandaka radio télé to ya 17 beta lisolo bandeko nyonso yebisa basabone tala yo sabone omoni masolo kitoko ndenge oyoki me ndeko asabone te azorate yebisa ye asabone akozala beni akozala desu te. Merci na PDG na biso pasteur Miko Bachikalege mama Liliane mama na biso nzamba pambola bino mpona initiative kitoko oyo. Alors soki yesu ayete tozokobaka toujours na oyo likambo etali délivrance ya mboka na biso to pe ya bakartier biso to makambo so na papa Guy soki nzamba bateli biso. Alors merci kuna na sima caméra Isen Sailo, merci na maman Salomé, merci na mamani, merci na ba maman nyonso tout ya etumba pe ba papa so etumba pe na bana etumba so bolandani partout na monde entier. Nzambe a pambola bino. Bye bye. Salanga ngolo nabika mwana yo mokile kotatula makambo yo kosalelanga yo www.étoilediciel.tv, la chaîne des révélations et des délivrances.